Les meilleures forces, c'est juste bolanda biso partout dans le monde entier. Alors, on a juste que ça qui c'est na bande roaming bazo déranger nga pour le capital ami. Alors, bonne explication nga bien. Batu nyonso bana problème ami. Na bande ozo ba message na kala, fumo zo kipe biso te ngai ami na modi ba message ndeko na trop na ba compte belé. Pour ozo déranger pour na ami. Na batu nyonso bana problème ya appétit. Bana problème appétit, ozo lia vraiment bien te soli ka mukie o senti le bumwetondi. Pour ça qu'on lia mais soli ka mukie le bumwetondi appétit sili. O senti le bumwetondi ba sende appétit ko lia zate le bumwetondi ba sende donc ozo senti que le bumuna o eza bien te. La explication nga bien. Ami besoin briller yo. La explication nga ngina koloba o sali la. Je pense que au moins ba photo na chewana ya pai. Ewa liboso ko sombi zali pai ya hotela. O sombi pai hotela. Na profiter au pesa mbalamo na procédure ya protection ya chambre. Ba de rebelle bazo déranger ba bi fu mozo pesa procédure ya protection ya bandako. Ndako mobimba ya lopango mais biso ba mususu na ba poto tout etundi na ba message ba ndeko balibi biso ba mususu to fouter la chambre. Navanda na chambre biso ba mususu to partager salon moko mais to zaka na chambre nazaka na chambre na ngato navanda repa ya bato ba pesa ngai chambre nazaka na chambre na ngai mais comment na ko protéger chambre na ngaso na mona milimo mabe pozo pesa ba procédure ya protection kaka ya bandako nyonso en général ou bien ba mapango mais biso bato to zana ba chambre to partager salon moko mais to zana chambre to ko sala ndeni déjà bobo sana te makam nyonso na zolo ba procédure nyonso na loba base nango ezana kati ya livre déjà disponible ba ndako landa biso déjà na bato belé o dia ba sondi livre par là toujours conseil biso bozo tanga ko somba livre botanga livre e ko somba bino tellement makasi na makambo belé surtout na ba procédure na zo pesa na bandeko nyonso bazana ngola na niveau ya Luanda déjà livre est disponible na Luanda ba livre comme qui version il y a portugais na version français donc tu tindi ba livre na ngola na version portugais na version français numéro yango wana eza numéro unitel na officiel na bandeko nyonso ba ozana posa livre na niveau ngola bino nyonso bo déranger biso ke fumu to na posa livre mais moyen de transport moyen de déplacement yango wana to sali faveur to sali toujours moyen possible que ba livre comme la bino kuna déjà ba livre eza disponible kuna donc contacter na numéro wana na ba bazana ngola na ba bazana Luanda suppose na ba province ya Angola mais ozana batu na Luanda ba ko zela ngo facilement ba tindeli ngo place ozali contacter numéro wana et ça là prévente na yo ça là réservation na yo ya livre ba ko tindelo livre na yo partout jamais sauf PDF ndé au contacter na numéro ya biso moko on a tchaka déjà ya ba livre soko ozana posa numéro wana otali yango na profil na ngai oklikeka na profil na bio okomona adresse eza wana na bato baza se place na kishasa baluka ba livre adresse eza wana numéro eza wana vous contacter na numéro wana ba opesa no ba orientation pour na kozwa livre mais bandeko nyonso ya ngola nde na utu koloba numéro yango wana bo contacter numéro wana bokozwa livre eza déjà disponible version portugais version français eza déjà disponible à niveau ya ngola bandeko nyonso tuni na utu koloba pona likambo etali ami okozela ngai pai ndeza ya kotela bomoni photo na chewana pai ya kotela bongo olongoli bambuma kanga mutema kobange loko te kanga mutema banda kutafu na mbuma na doko kati pai katikati foko sala ngomingi na tongo la mungi na tongo avolia eloko avotielo na libumu ozu pai na bambuma na ya pango bandi kolia sala effort ke mwende na kaboli ngo deux parties et bambuma partie mo na tongo bambuma partie musu na poko sala ngo plus moins pendant 3 jours n'espace à journée moko donc au lieu lelo au lexi journée moko au lieu lisusu lexi journée moko au lieu lisusu lexi journée mususu o nyo so na problème ya mib ta la procédure na expliquer yo et résultat no tia ba commentaire ata mi bango eumeli ndenge nini dira eza les abana et dérange ko ndenge nini sala kaka ndenge na expliquer et na bandeko nyonso bana problème ya petit o libumu passe eza na bana mike ezo déranger bango omoni bambuma ko ndenge ezali olongoli bambuma o nyonso o tiango na moyi osomata 3 pai olongoli bambuma nango nyonso ndeza déjà kotelana tiango na moyi tango ekauki ekauka vraiment makaso tiango na mata 2-3 jours ekauki makasi sima nango tuti yango otuti bambuma o nyonso to ekomi poussière garder tango tuti yango comme poussière garder poussière wana chaque tongo ozu cuillère moko lutu moko mikolo to lielaka o tiango na mai o mélanger matama o tiers de toma ya malili ça problème te o tiango na mai o baloli o meli ou bien o meli sibana o libumu pashi o petit libumu santa ba sende ozokende toilette osala toilette bien te sala ngwaka ndenge n'expliquer yo tongo pourquoi pendant 3 jours o appétit za susu te libumu koma o lielo ko muke otondi libumu neti ba sende ko sala bagazi ya mabe sala ngwaka ndenge n'expliquer na ekosokolo libumu tellement makasi ezala même ami
La deuxième procédure na bandeko oyo ba singa protection ya chambre. Vous moni photo mo na tchewana na tchema kasu ka tubengo ba sete. Boso okolukezali likasu ya rouge. Moni marka makasu wana likasu ya rouge manango osomba ba sete oya mikuse. Pour ba sete zaka niveau dimension par dimension. Somi sko ya mikuse za mike ya mikuse wana ba betaka na ba triplex. Osombi ba sete oya mike wana. Et okozwa 9 sete wana. 9 sete mike okotiko tchana likasu bomoni sanso na tchewana. Okotiko tchana likasu. Tant okotiko tchana na likasu oluki place mo na se ya mbetu na yo. Soki mbetu na yo eza ya likolo te otandaka ngo ya se oluka place mo na kati ya chambre na ovandaka quelque part. Si o déposer likasu wana okotisi ba sende wana olobi maloba si protection chambre na yo ke ndako na ngai to chambre na ngai ne eza a nyonso ya mabeko uta de part et d'autre to kulinga ko attaquer ngai ezwa retour na yango. Donc olobi maloba protection luka place au chango. Tant au chango bongo tikango esili. Pourquoi renouveler plus ou moins pendant après 2 ans ou 3 ans. Les 2 ans à 3 ans de ori ko renouveler mususu. Mais tant au salango bongo olobi maloba. Olobi maloba pour la chambre na yo place ozola la tout et tout. Oko chango na se mbeto na yo tout le place mo na kata chambre na o déposer yango. Deuxième procédure ozana ai. Oboni photo na chewana ozana ai. Wana déjà so sala ki likasu na yo okoti batonga obomba yango. Sala expérience soko monike ndako la le mo bomba makamba bien tezali et surtout ozana yo moko ero ka chambre na yo. Porte na ya chambre au partage à salon to ndenge reza ko vana ki pa bato metango ka chambre na yo ero koti zombu mamoko ayo longoli parti moko ai ochango na porte oyo kuti eza pona bato nyonso to même bato ndako o bovana na bandako nyonso en général so les jours sala ba biloko no mususu ozwi kaka parti ya ai parti ya ai moko longoli ka moko ochango na ba porte nyonso ya okota na ndako ozwi ka moko tie na porte kende ko lala. Ils ont une énergie négative mokote, ils ont un esprit maléfique mokote à supporter odeur ya ai. Ai et quand même on appelle ça la procédure ya kutumba même ai nanda so yo ka banduta mabe makamba mabe nanda kutumba ai. Ils sont très important. Même ai wana kutumba yango na chambre na yo même nanda kuna yo, ils ont capitaine makasi. So mutu misala mabaza nanda ko atia ko supporter odeur ya ai te. Ba grand sorcier ba supporter ai te. Ba pratiquant ya magie noire ba supporter ai te. Donc c'est la procédure wana okomona. Cha ai na porte na yo to tumba yango. Zara na habitude même par semaine une fois ou tout monde na kati chambre na yo to même na kati ndako na yo en général utumbi ai ka yango moko odela na we pensa na ndako na yo de vous allez important et rusungo makasi na oyo etali protection. Voilà. Na pesi procédure ya mibe na pesi procédure ya protection bandeko ba déranger ngai na bo baza na posa livre na pesi ba contact ezawana na niveau ngola ngi na lobi bokozongo kuna na bo baza na posa ya awa numéro ya WhatsApp yango wana o contacter pour na kozwa livre na yo et soza na posa ya rencontre. Tu peux si adresse na bio na biso tu peux cliquer na profil au bon adresse zawana ouye ko soumettre kanao lumière force partout besoin et surtout pour pratiquer ba résultat na bo tchaka ba commentaire peut fortifier ba de mususu lumière force.